On a vraiment gravement malade. Azo souffrir. Avant, nazana maladie comme l'angai. Oui, Vimboine est malade. Ils sont malades. Ita Congo central na leki na ya mwasi. Lelo kwa mutu akosela ngango izakayo. Na ndenge ya rapport. Bosangana na nzoto. Mibali na mibali. Parce qu'on a battu le coin et sous film, mais il a si on est à nini, à zolé, on a compris les thèmes. Yeah, pour pour tout le bien là. Pour le bonhomme, pas bien malade. Si des moments on a souffert, oui. Et ça dépend. Ça, c'est pas le mot terme, ça. Yo bimana ina simate. Et nga chikolo bimana été. Peut-être. Donc papa chindenge nazolo baboué ezaba nzela o neto la ndaka biso ba jeune. Donc chinde na teka ka bongo na singa na nga tambola na ngo na bendela ba client. Jésus abisimo. Yango ezabo. Comment kamuni ngana oyoka? Limbisanga mama. Makamuni ngana oyoka. Limbisanga bébé. Limbisanga ité. Bravo Jésus Ministry débarque à Kolwezi pour 2 jours de prière miracle avec le serviteur de Dieu, Maman Lydie Moukadi, apôtre Pierre Kitete, prophète Eric Kassongo, pasteur Gabi, Maman Clarisse Wichi. Ta lobby na biso atie biso na motema. Alobi équipe mouvement ya Bravo Jésus. Na banda ko bino. Tozali bongo kita le 28 le 29 na Kolwezi parce que Nzambe même tapé sur rendez-vous pour na po bolela ki mingi. Tu encore pas le passage Manique le 28 le 29 août. Yo muto za na mikumba, ozala ba problème, ozala ba souci, ozala maladie. Après ba mboka ebele to tamboli. Nzamba atie biso na motema. Alobi boke na Kolwezi, boke no kobiki sabato. Boya na maladie na bino, boya na ba problème na bino, botaka te, ozala maladie ya pese mbasu. Yo mutu ndoto ezala kaka ya mabe ozala na zamba banyama balandaka yo. Yo mutu bala na butu na moi libala ezalaka te, ngonga nekoki. Baloba ke yo kobika te, yo kobonga te na pasi na yo kokufa. Mais na ko yebisa yo pe ko présenter Nzambe ya Bravo Jésus azoya na Kolwezi uniquement pour na kobikisa bombo na yo. Miracle ekosala mabatu bakobika, baboni misu bakomona. Mutasanga te wole la place ni konanga parce que Nzambe a au rendez-vous. Nzambe ya bantoma, Nzambe ya basakoli. Azo koma na Kolwezi pour na kobikisa libota na ope Kolwezi mobimba. Ka bozanga te à partir ya 12h. Venez avec le Dieu de Bravo Jésus Ministry retrouver le travail, mariage, enfantement, santé, voyage, délivrance. Toutes les portes fermées sur ta vie, Jésus-Christ débloque pendant 10 jours. Le 22 août 2026, ezali mokolo ya convention, ezali mokolo ya feu, et cause la délivrance sur délivrance, une année anniversaire. Na cause la nga mon côté, na cause la peine Nathalie Makoma. Hi, c'est Nathalie Makoma. Tokutana le 22 août na Saint-Denis. Toko glorifier Nzambe, toko adorer Nzambe, toko belela Nzambe na biso Yesu Masia. Alors beaucoup na agenda na bino le 22 août tokutana na Saint-Denis. Eza na Saint-Denis, toko banda na 14h, toko silisa na 22h. Parce que mokolo wana ezali mokolo oyo moto nyonso to akobika. Moko zonga ndenge boyaki te. Bandokyo babundisaka bino mokolo wana ezali suka na bango. Botala témoignage na oyo si babika. Alléluia banana Nzambe ngandi kona bino Père Martin na eko rendre grâce na Nzambe pona oyo asali na nzoto na ngai na belaki AVC na novembre 2024 alors na août 2025 convention ya prophète Moïse Makoma ezaki na Paris na kendeki avec foi kwa sise na convention
formation nazaki kotambola na kan difficilement na kan nazaki na problème ya kotambola ya kobouger maboko ya kobouger nzoto donc nazaki hémiplégique nazaki kokende pa ba docteur na yebisa bango mpasi na nga balobi eza ba conséquence ya AVC moye batsala eza te mpo nazaki na niveau oyo nazaki baza kosokolanga makambo nyonso baza kosalelanga même kobrose monoko na nga loboko moye simba brose eza te donc condition ezalaki espoir na vie eza esu te nazaki kutu kopense na mettre fin na mikolo na nga lere na leki délivrance alobi natiaka na se me kobima wana banda moko wana nasimba lisusu kan te ça fait une année nakoma à l'aise nazalaki koka kolala te nazalaki kobouge lokolo na pasi nazalaki kobouge loboko na pasi même kopesa mutu mbote nazalaki kokokwa te nazalaki na nzoto ya mutu ya malade mokolo lelo nakomi à l'aise nakomi lokola bato lokola mutu nyonso nakomi kotambola nakomi kosala oyo mutu asalaka tala loboko oyo ezalaki kotombwama te yango oyo nazalaki koka kopesa mutu mbote te makolo nazalaki kobouge te yango yeyo nazalaki kobouge prophète Moïse Makoma azali ya Nzambe. Rendez-vous le 22 août 2026 na Saint-Denis. Pour na adresse na directive contactez Maman Thérèse Matondo boya ebele bokolo wana bino nyonso tu bokobika bana ya autiste bakobika bato ya sans papier bakobika bato ba maladi bakobika prophète Moïse akozala Nathalie Makoma akozala papa Jean-Pierre Matondo pe akozala papa Rabuni Ernesto akozala tozozela bino na boto. Kadi ulobi babulu ezate dans le centre professionnel chez biso apesi bino occasion ya ko apprendre métier pour na kozala moto lobby spécialement conçu et organisé pour aider les orphelins. Venez être utile à la nation congolaise. Bana ya bamwashi ole okende kutelengana na baterase ovanda ko nazane lokwa kusala te yaka kuyekola kokanga soki. Auto-école, prise de vue et esthétique. Na centre de formation professionnelle chez Bisso. Ouye pour le métier nzike. Formation de qualité, formation professionnelle à bas prix. Jeune orphelin nyonso, il y a moins comme à Mobile. Ou tout jeune qui veut apprendre un métier, il y a qu'un centre de formation professionnelle chez Bisso. Ou quand vous filmez un mariage, il y a qu'un la moukapa. Vous voyez moukapa? Mais pas. Chez Bisso, centre d'un Bisso Moko. Il y a qu'un la Yaka, Yakako, Yaka, orphelin Yakako, chez Bisso Pro, Yakako, Yaka, Yaka. Centre de formation professionnelle chez Bisso t'accompagne jusqu'à l'emploi. Nous sommes dans la commune de Limité, à la première porte, Fikine, village Pepsi, staff chez Bisso. Contactez-nous au +243 82 01 22 226. Chaîne chez Bisso Télévision, Facebook chez Bisso TV, YouTube chez Bisso TV, WhatsApp +243 97 35 88 380. Notre adresse, première porte Fikine, village Bracongo, dans la commune de Limité. Pendant 7 ans, moi la vie. Pourquoi? Parce que jamais, ce qui moi c'était mon bas zobo tate, ndi yango ko sala keboka bwana. Lelo ko ni yo senga biso awa to sala nini kona to senga ko ni. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Bandeko balanzi tikete biso to bomba maka
na se ya kolo Masia o aza mobombi na biso tozaka toujours balongi kimi ya kolo Masia eux na mabota na bino. Vous êtes nombreux en train de nous suivre partout dans le monde. Vous aimez votre émission Bravo Jésus. Vous êtes abonnés à votre chaîne Bravo Jésus. Laisse que la paix du Christ soit votre partage. Na kosenga na bino bo aimer, bo partager. En tout cas, pote elendi sape bande komisusu o ba mikuti na kati ya ba problème parce que to salaka ezali évangélisation mobimba bandeko bayaka kubongola motema kolela koluka mawanzambe pona ba solution ba vie na bango ezalaka vraiment une grande évangélisation. Sur ce plateau, je ne suis pas seule, je suis avec mon papa Pierre Kitete, à qui je m'en vais dire shalom papa. Shalom maman Myriam. Par la grâce de Dieu, vous allez bien amoni déjà wana kutu moyena tunezate. Oui. Nzamazo bate la biso chaque jour. OK. Gratuitement, zopesa biso souffle de vie, makasi, santé du corps et surtout toute l'équipe de Bravo Jésus. Dieu ne cesse pas de manifester son amour à notre égard. En tout cas, Nzamazo sala ezomonana bilembo ezomonana ba témoignage ezomonana yo ovana na ndaku oyeba kisika ko prier yaka rendez-vous na biso sacré ezalaka chaque jeudi na salle cristal na première porte afiki nzamba ko visiter yo oza problème ko bota musala ezate pasi. En tout cas yaka to bondela nzambe longo na basali ya Bravo Jésus nzamba kozanga te ko visiter yo na mpanzi na moni frère na pesi mbote ya kombo nani. Merci maman. Kombo na ngai frère la vie. Frère la vie. Na mbio na kombo na Yesu. Amen. Papa Pierre Kamba biso na Lusambo. Na kombo na Yesu na lobi boye. Amen. Amen. Frère la vie. Oui. Sangoni no memeli biso na plateau Bravo Jésus. Merci beaucoup maman. Atuka nga mwana na bino ndebo moninga vraiment awa. Tukona za vraiment gravement malade. Azo souffrir. Peut-être ozo monaka onazana. Tuka vraiment na mona gesika vraiment ya kokemete. Nazomona nini ozana ngo? Ozana nini? De naza awa mama ndo mona nga awa. Naza na maladi oyo komela ngai. Oye vimbwana eza maladi. Ezali maladi. OK. Makolo na ngai kanga magali susu te. Même sima na ngai koma kopola. Akoma kosanti même na nzoto moto ya bengwana. Yamozo mona chinde na zotoka boy. Zala no à l'aise longola chapeau sozo stoka. Longola na ozala à l'aise. Zapasi maladi yo kapasi makasi. Zomona ka ndeti na kufa. Tellement vraiment awa ekishasa vraiment na kana famille. Kuvita Congo Central na leki na ya mwasi. Kese bapa baza Congo Central. Takasanguli. Tuwa ana Kishasa tufanya na matete. Kwa tuzaka na koko ya mwasi. Koko pe deja koli deja. Koko tele bona maladi onazana ngo mama. Tukesala ingabe mapasi. Namona kata na kina bwa ya hospitali banini na sabini wasotuana. Akukoza solution malungati. Malade yango zwi yango ndenge nini obotama nango tozwi yango kana kimukolo boy. Malade vraiment histoire eza molai. Nous voulons voir cette histoire là. Parle-nous. En tout cas vraiment maman nabotama nango te. Nabotama nango te. Mais accès ya kolanda Bravo Jésus nango esengaki na ya liboso na bino na ya kotalisa yango. Ouais. Ya kokozwa lisungi epa na bino. Tuka mama bosunga ngai. Ezali camarade na ngai. Po naza shaya. Naza shaya na zando. Nana camarade na nga tozalaka na ye Pongo. Joseph. Oza shaya na Grand Marché? Oui. OK. Na shaya na Grand Marché. Tozalaki accompagné na camarade na nga na Pongo. En tout cas vraiment nazalaki pena appuyer na ye.
alingaki pe mingi pe alinganga mingi azalaki vraiment na mwa ba moto vraiment ya kushahili moto akushahi koma azali na kisi ya kuteka koma kidasi na niveau déjà ya kisi okay koma na niveau ya kisi soki tozoteka naye en tout cas vraiment to banayi komona vraiment na banako zabe kima na kozonga na ndako ya $100 $50 $200 banako zala bien mais nga moko na bana tellement pe na zade mkolo na bana ko faire comprendre que ami oyo déjà simba déjà de na sawa to beta des semaines to zote ka lisute marché vraiment simba anda ko pe tellement nga moko pe ka muna boko la kanda okay koko asala sute afana nga pe ka muna futela ndaku ko lesa na leki na nga mwasi mais essaye usala des semaines on a vraiment même kolia na ndako ezalaki pasi mais kama na nga pongo eko yebisa ngai la fille tinde ngoza bwe makambi tinde ngesimba te bwe isengela na yo na yebisoka eloko moko eloko yango moto akosalela ngango ezaka yo nabima na yo en tout cas maman na boya kango Frère la vie, il faut être clair tant auto solo là parce que ils a problème oyo zanango oyo koluka solution. Ndeko muninga na yo alingi obima na ye. Abi yo ndeka ndeko osunga ye. Ko tambola poso pe to ko tambola to bi pe to bimaki. Siko ko bima ngwa ndeni. To bima na ndenge ya rapport. Bo sangana na ye nzoto. Mibali na mibali. Mibali na mibali. Okay. Na yako boya. Na mona ngo pete na boya kiango mais na yeko tala une semaine après isimba kati je ezala kiti aluka kiye ndenge to samana kinaye toyeko koma toyeko tukomi kutu kosala kutu ba copie puisque kutu ne tozala ki siko bo sangana ina eka une fois to koma ivi na bino ezaki une fois et ufungola mbala mo banzela to na komo osima meme mbongo toyoko kangisa $3000 na ye tokaboli 1500 ayiko propose nga te frère nde nazwi boye za masa na ngai eyeba vito mene me ngafuna bala naza bia na momi na nga mo nabetaka na ye ese ngafuna bala atali mpe tanke masa na encourage ngape ndenge yo kobala ngape nise ngafuna luka nga sheri moko ngape nasani nabala naya kolandela ngo kovanda pe na ndako naye koyoka leki na nga pe esenga fo abala leki na nga fo abala natie date le 15 ngape tellement naza yaya mokolo mwa 1500 oyo nga nazwaki te fona luka nasomba ta mwa sikaje ya masanga natia na ndako mwa biloko ya kolamba ezala sika toza courant ezozala pene bien te eki kotiango mpa bavoisin na moma oyo nga nazosala makambo wana nyonso tu nzoka nde leki nanga mpe mariage nyonso deja ezoleka baseremoni to eleki komi na moma ya kolia naye na babiloko natala boye mobali oleka azobala camarade nangai bongo. Donc pendant tout ces temps-là, petite sœur nous azaki na proposant. Otikala koyeba te keza muninga no. Natikala koyeba yango pete. Oyebi ka jour okuti ba yo pesa ba bloko wana. Oui. Tuka shuka kingai. Kuma tina niveau na ya koboisa libala. Na kuboisa libala na tali sina leki na ngati vite ya kosande ki menace na pongo to kobeba na makasi to beta na ne gazon beta gazon ngomona ko na kosala ngapi na beta kaye yo ngomona onga na kosala kufana kulamuka une semaine après ndine ko tini malade. Okay. Esa yende mtu asana na yango na yeye na bino bobenga leki na ngaya ya awa ndine expliquer makambo.
Mon frère, bobeti gazon na muninga. Oui, mais assurance ni noza nango kaki malade oza nango wana pongo mutapesio. Nazalaki na kondima nango pe yepo akotaka deja bamonde yango. Naza pe na kondima ke abimaka deja sina mibali misusu. Ce qui est vrai ozako ndenge tolobaka ozana no ko suspecter ke kokozalaka pongo mutasali yango mais ozana osir à 100%. C'est ça, naza suspecter ka eza ka ye mutako salanga biloko. OK. Pour gazo to betana fara na mispe ya leki na. Donc oya na olelo olingi oyebisa leki no vérité nyonso ya pongo makambo nyonso bosala na pongo. Yango naza nango besoin. Pe na lingi pe libala na lisusu. Ok, merci beaucoup mon frère. Oza ilo mso bakisa lisusu. Ilo wa bakisa zaka ke bobenga leki na ngai. De na talisa yango. D'accord. Papa Pierre. Lelo jeunesse na biso ya Congo na ebité so partout dans le monde des akaboy. Tala ba situation aboy. Elenge mobali lelo azo souffrir. On a lingana ba benga ngoli ngundu papa. Je crois. Na ebité so lingana ba benga ngoli ngundu ou hernie. Hernie yango frère yango ndeze hernie non? Bon, ça hernie. Hernie siko ba bwakeli na ndenge ya mystique. Ba vie oyemoka kenai kusala papa. Ça, ce n'est pas... Bon, je ne sais pas, je ne pense pas qu'ils aient hernie. Ils ont une maladie, il y a un mouindou. Maladie, il y a un mauvais sort. Une maladie, il y a un comboté. Il y a un hôpital, il y a un meki à Okufa. Je connais un homme. Il y a une vidéo à Moutouana. Babwakelaki maladie. Bamemi na campus pour nous traiter. Ba camarade ne basalaki cotisation. Na ça écoute papa chic vidéo ngo soko tala yango okoka kolia ta susu musunya nyama te. Ndenge bazoko paso lozomona. Ce sont des maladies autobengaka ba mauvais sort. Mais biloko tellement na natal, tellement na. Au côté les mains. C'est un asungal. Viens, tellement. Tikai maman, tikai. Tikai. Maman, il y a un non. Mon frère, regarde. Je peux voir ça? Souris. Accent en attendant. Jesus. Jésus. My God. Ah, Jésus. Ce sont des maladies où ils ont la cause. C'est-à-dire, pour avoir ça, tu avais commis eloko moi mabe. Parce que motokaka boyo vandi aux maladies yote, maladie maboko ya bato. Problème ezali aujourd'hui, je n'arrive pas à comprendre la jeunesse. Ah, vraiment. Bato presque to komo yamba mingi, ya ba problème mais akaka mobile na mobile babimaka. Mobile na mobile babimaka. Mais vous cherchez quoi? Bozo luka nini? Mbongo ngope ya malonga na yoki te ba 3000. Commerce à $3000. $3000 $3000 bakaboli 1500 1500. Do comme à niveau sacrifier vino pour na $1500. Vraiment. Ezali ba dernière cartouche ya diable pour détruire le monde. C'est l'antichrist. Contrairement à ce que la Bible dit. La Bible dit que l'homme quittera sa maison, il s'attachera à sa femme. Yes, papa. Et les deux deviendront une seule chair. Maintenant, ils sont en train de faire le contraire de ce que la Bible, qui est la parole de Dieu, a dit. Bouquet comme ça, la alliance, pacte, n'a pas esprit au besoin qu'on maîtrise.
Est-ce que pour na koteka faut simba kakisi? Est-ce que pour na ozwa ndaku kosoma ndaku faut simba kisi? Jamais. Est-ce que pour na kobala faut simba kisi? Est-ce que pour na voyager il faut simba kisi? Voilà maintenant le sort. Il y a fétiche. Vous avez embrassé loko vous maîtrisé. Yango moni bareto. Tant de connaître kotoka. On souffre pas. Ah, tout ça na malili, tout ça na climat. Bien climatisé, mais azotoka. Mais tant na nenga azotoka. Il souffre. Ne pleure pas. Comment on a? Tu as quel âge? 21 ans. 21 ans. Ah. Hey. On a mouké, papa, hein, mon frère, mon fils. Pourquoi les vite en besoin? Pour na nini bango bango boy. C'est quoi yo camarade na yo? O bobi makanaye. Bobi ma combien de fois au juste? Une fois seulement. Au salaka une fois. Camarade yango desko azule kinayo. Il passe des heures moi. C'est quoi yo boy babala na pona ni? Boye biara mtakisi koma. Boy babala na po. Oto sala kinangana zasi asala ngo pété na mbali bile. Donc on suspecte moninga na eke o asala ina ye. C'est que moninga na za na vie wana o ba mo ba benga ya showbiz. Osiko eza ozo sala zuwa ndenga bimaka na yo. Zuwa ndenga komi alingile kinayo. Zuwa ndenga bimana bato misusu bieza eza eloko misusu peut-être akoki pe ko changer. Abalile kinope dans les na bon sens. Songa na koma na sala ngo bongo eza bona passe jamais mbe ina ba kokota na biloko wana. Fumi alinga ta mobali kwa azan souffrance mutaki linga kama na wana. OK. Nous allons prier pour toi. Nazondi mananzambe ya bravo Jésus. Oyo tomoni bilembo bele, mama Myriam ba miracle bele. Amen. Lokola maladie oyo eza maladie ya bato. Parce que maladie oyo na antibiotique et aussi la thé. Ce n'est que par la prière et prière intense pour nzamba sala yongolo. Mais je crois que c'est le temps aussi pour fungola motema po yamba Yesu. Soko yambi Yesu Yesu avani na motema na yo. Nzambe akozwa contrôle ya vie spirituelle et vie physique na yo, même vie matérielle. Dieu te fera grâce. Mais ne reprends plus ba acte wana lisusu. Attends pia kaye. Kokota na biloko bongo te pour gagner seulement $3,000. Seulement. $3,000 seulement. Que Dieu nous fasse grâce, maman Myriam. Oui, papa. Nzambe na moment où apesanga nano na yokaye. Oyo tata koloba na ngai pona yende tokosala. Oh Jésus. Mon frère, prends courage. Ou avouer déjà liboso mosala nzambe mabenyo so salaki nzamba oyokelo mawa. Et la solution pour ndeko na mwasi nzambe na yebi nini o abongisi. Pona bisno pe ba bolanda biso na bandako bilenge mibali bilenge basi génération pressée nyonso o toluka na sa moyo nzamba pesaka ne yango mais biso ne bata mokili pressé parce que nzamba pesaka biso na temps favorable o abongisi pona biso tala ba makamba boye tande ko bandenga zo souffrir azo kokata ko vanda te climatiser ezo sala mende kwa zo toka pona relaxa ke Satan zara na ene lokote. Nzambe na biso aza champion yenda zana nyonso. Je vais faire un petit tour du côté de la régie, tout ça un peu un petit pause et on se retrouve tout juste après. Orphelinat Bravo Jésus, chaque enfant a droit de briller. Shalom, shalom, peuple de Dieu, shalom, shalom, bana nzambe. Eza maman Lydie aye kobe ta porte pour na orphelinat Bravo Jésus. Bien-aimé, na ye kotalisa yo secret moko ya kobongisa 4e génération na yo kosala bolamu egangaka. Surtout ko penser na orphelin, na veuve, pe na ba indigent.
Mama Lydia aye kosenga na biso nyonso tokozwa video oyo to penser na orphelinat Bravo Jésus. Bana batangaka, bana babiaka, babelaka, bazaka na besoin pe ya ko vivre lokola bana na biso na bandako. Mama Lydia moko na Bravo Jésus ngomba bakokoka te. Mais lokola Bravo Jésus ezali monene eza monde entier, de Mama Lydia aye kobeta na ba porte na bino. Tokanisa barfelin na $1, na $5, na $100, na $1000. Na buku ne kaniseli ozocha ba point. E kokomela yo moment moko ya pasi, Zambe akozanga te kokanisela yo. Okokanisisa Nzambe lobi fungola buku ne kaniseli. Okomona kombo nanga na kati ya orphelinat Bravo Jésus na futelaki ba orphelin ndako na tangisaki na lesaki malade elingi ekluwenga Yesu kaniselanga et okozanga te kobika loboko na Yahweh na Bibele. Que le Seigneur vous bénisse. Faites vos dons via RTL Money, M-Pesa et Orange Money. Pour les enfants sans parents, les orphelines et orphelins ont besoin d'un foyer, d'attention et de protection. C'est SOS leur offre une nouvelle famille attentionnée. Orphelinat Bravo Jésus, chaque enfant a droit de briller. En tout cas, bandeko bolandi sports ya bana biso o faut bazonga classe. Papa, maman, nyonso zobongisa rentrée scolaire bana na yo kanisa pe orphelin. Ata na crayon, ata na gomme, ata na sac. Pourquoi pas aussi na frais scolaire, nzamba ozanga te kopambola yo. Totia loboko na bapati to kanisa bano abitike o bazali à venir à lobby, nzamba ozanga te kopambola biso. Et ndeko na biso mobali toza na ye aza vraiment ko souffrir. Akotaki banzela oyo tolobaka ya mbangu pote azwa mbungu. Lelo muninga na ye bazali kosala ne makambo nda ye kolinga leki na ye ya boyi ekosimba te parce que na yebi misala na yo koki kobala leki na ngai te. Nde muninga babetani gazon nde kwa mikuti na kati ya malade oyo azoyeba te euti pa muninga na ye te euti na makambo ye moko asalaki kaka aigle oyo toza na ye awa oza na miso bapongo papa Pierre Kitete yende Nzambe so asali grâce nde akoyeba réalité ni za ndoto ndeko na biso mobali. Là je demande à nos sœurs et frères qui est là-bas kotelanga ndeko nanga mwasi azawana. Na mbio na kombo na Yesu ma sœur. Merci. Bonjour. Fana sois place. Yaya. Asuni yaya. Na luki on anda kuna luki partout babi au hôpital. Ce hôpital on mona na mona te yaya. Ma sœur yaya za malade vanda nani. Yaya za malade. Nous sommes tous les jours, il y a pas ça, on est en train de comprendre. Nous sommes comprendre que nous sommes en moi sinon il batté. Ma sœur, il y a un malade, moi t'es gazo capable. Ah capable, comme bon nani. Darlene maman. Darlene, n'a présenté au papa Pierre Kitete, Azali apôtre. Il y a Beli depuis combien de temps? Depuis que Roman est boué, papa s'est manifesté pendant une semaine pour combat grave, pour la muka échanger. Le baiser qui ndé musus, le comindé musus, si quoi son nom, et comindé musus, non comprendre ti, non y batté maman. En tout cas, oye baté au Monica yaya ba moko azaki bien allez yaya maman ya na biso te kaka na mikolo na moni awabi masuti akumi olala nde na komo mona échanger na komo mona koto na ye koma mne siko na yebate loko ani so vimba ina se ona eza nini azolela nga na o comprendre te ba ndeko Darlene c'est photo keka na hôpital kasi yaya ye na hôpital à Molimo aye na hôpital à Molimo eza clinique de solution aye hôpital à Molimo yaya ye awa alinga sola na yo asoana ngai oui nayebi yayaki ozosufri makasi
Sunga ya nene bana ko boya boza na iti. Eba iti. Tinga ya nene na ko bati mambo ngui. Dari. Kwa simba kisi. Yeah. Pongo wapi? Pongo wapi uzolobela? Bana simba kisi. Kisi kwa mwa simba. Esina fadi mana mwana mbai. Ndeni sana katubi mbai. Yeah. Kolo bano. Babi mana nanya. Tinde ngomuna ngana asufri boy. Esa ndipo mtu. Sabi. Sabi ngotenga ni Nzambe. Una muni tusapo na ngoma. Ndina ngana. Bravo Jesus. Sabi ngotenga ni. Yala posi uzomona. Ngadiesi. Sabi la ngalo bona. Darling Téléma. Darling, tikana kolila. Mon frère. Vana na kimia o souffrir makasi zo mona déjà ta moto kindezo bima. Vous savez combien de temps na Pongo? C'est naïma. Yo. Tu umeli fuma makasi to ko sa ta ba 6 mois. Vous savez ba 6 mois. D'ailleurs proposer ngaki aza posa kutana na ba famille na. Apo yo proposer ngala papa para baza na Kasamu na province. Atuza kana ya la koko. Là, qu'on présentait pas Coco Banoko, il va se m'accaposer. Oh, il va te poser un problème, Ning. Papa Pierre, la sœur Darlene Yewaye, grand frère ABC vérité que Mobali Azinga Balaye, Azam Tabakis. Ta fille est là, papa. Coco Ebseni. Bon, sali déjà. Nini étape nini yango elbana donc baya qui prédote tout d'autres basale nyoso mbam na prédote na d'autres balamo nyoso mbam papa mais yo vandi na pas na bi pas Coco non na kete na mo kete au lui bosali 6 mois na mobile na yo déjà boye bana nzoto to bana déjà papa bongo yo na 6 mois na remarqué quitter ba makambo moko un peu bizarre pas ya mobile na mona galote la mona ilote to viva la mobile nyoso to sa bien o kamone yo yebisanga nyoso moye bakiki mobile na yo aza camarade ya na bakite na ko mona yo kale juma kama fete na ngande kota ki trouble baba ndo bunda na lelo suna na mona oya yo yebisanga ile kana matuna na yebasi Zambe, Zambe, Yaya na yo tala ya na azo souffrir makasi. Yaya azo souffrir pour mobali na yo. Wazali camarade na ye, abanaki te bima na ye na sima. Et puis ezaka liboso tende baby. Sima na ye peza ko beba. Azotanga mai. Ah ouais, Seigneur Jésus. Ezanzela ya liwa donc il y a un lieu où ils risquent de perdre yé. Eh. Bobo tami combien? Toi kabisumba. Là tu as un sérieux problème. Oui. Na au perdre yé na yo. La limite que tu répondre peut-être à la question. Na au perdre yé na yo. Na au perdre mobile a PC déjà d'autres. Na libota na yo obo vandi 6 mois bolingani boyebani nzoto bango mibale soki batie liboso motema na yo parce que ya azokende liwa okufa te nzambe azali tikoloba boye mosala nzambe azali okufa te mosala nzambe azali nzambe osala grâce ya Darling mais nga pe lokola maman papa lokola maman nde nazotala Darling est-ce que na santé na yo ça va
Et puis non, c'est senti que na c'est déjà zim. Et mon ami déjà parce que nga naza moi si na otala oka na comprendre. Ah na zim. Na la zim maman na suka. Le frère moi ebi ko za zim. Frère moi ebi ko na zim. Ayebi ke na zim. Ayebi. Boko tselanga muto azawana déjà. Invité na nga azawana déjà boko tselanga parce que kambo ndenge zo kende. Jeunesse à l'élo, ça fait vraiment très mal. Donc tu éviter papa Pierre soki bilenge en l'élo toujours kende wapi. C'est vraiment soki peut to comme plus que Sodome na Gomorrhe tu éviter. Bonjour. Bonjour. Fana ndiko mobali zo esika. Fanda ko papa. Papa kombo nani? Ngakombo na ngai frère Ndeko Pongo. Ndeko Pongo na moyo kocho zo kamwa. Okamwa pourquoi? Mama mutango achilanga miyoko kasi yo zwa kimia. Ndeko Pongo. Attitude na yo eza ya étonnement. Tu t'étonnes pourquoi? Donc au côté la ngande na kocha na moni mère ya mwasi na camarade. Oyebi bango. Mais au mwasi na ngai. O mwasi na. Bo oy. O camarade na ngante teka na na ville kuna na marché. Ndeko Pongo, je vous présente papa Pierre qui était serviteur de Dieu. J'aimerais que yo osolande na papa Pierre. Camarade Nayo? Ye aza collègue nanga tutika ni na marché ou na ville. Oui, état de santé na ndenge ezali. Dans état de santé na ebiter. Tala ndenga komi. Yo osali nini? Donc ami nanga collègue nanga to banda kotika na na zandu ndenge zalaka. Regarde-moi. Yo osali nini? Papa ngana na problème na été yaza ami nanga itotika ni na ville. Oteka na ville? Toteka ni na ville. Ozo se reprocher les loko moko to salai. Ti ngama na problème na été po nga utu yene nga za bongo wa banda kubeba na nga debi kutu na yako bimela ndeko ne ya mwasi. Na ndenge to beba na e me nga na ndo ka problème ti. En plus kutu abetana na nga gazo kete to betana gazo to betana ba gazo me na tala kete za ndeko na ngai ngande mna zoe na marché to zala na to sala ba copie ya oteka ba bilama na e ya ngomoni kete ba ndenge za bu ngala na problème neti. Mais yo me maquillé nanzela ya simat. Wangati. Mon cher. Nga mande to vanda non de to vivre nga non de to sala copie nga ko me mona banzela mabe. Mon frère. Yo bimanaye na sima. Ti wangati. Donc nga mala na problème neti. Donc yema banda to comment vivre na ndeko na mwasi. Makamonyo so aye koloba wa koseli yo. Wangati. Monsieur, regarde-moi. Pourquoi vous n'avez pas âge? Nga. Donc na ba 21 na la ndaba 22 ans. Na mone bo lukambo nga encourager. Na encourager ma père nga maluka mambo. Moi bi koza mona mke. Ozana mvula ebele na liboso na. Na 21 ans, 22 ans, regarde-moi dans les yeux. 21 ans, 22 ans. Ce qui est au baby siango. Au coup, tu as des conséquences à 25 ans, 26 ans. Donc, tu vas détruire ton avenir. Banzela o yozo kende. Nzambe azo sepela nango. Tant nazo mono boy, je vois le courage, mais nazo mona esprit ya kisi makasi. Na amna. Yo bimana ina simate. Nga chikolo bimana ite. Peut-être que kasoni pole ki noza. Quand on se mwana peut-être que kasoni po moi sinaza. Mayoka nzambe soni tende. Maladi oyo za nga chikolo bwa kilo maladi te. Yo beta gazo na nga do na ndingo kina nzila no nga chikona bwa kilo maladi.
Papa, nani atunyo makambo bwakeli maladi? Atunyo awa. Ali kama tuna te mandenge yazo tumbuka ke ngani mna bwakeli maladi. Oyebi likambo na maladi wana? Ti na maladi ne mana na problème ti. Kasi papa tuna question. Yo obima na ye na sima. Ti ngati obima na ti. Waza collègue na ngai donc ye monde mtakoma na bakanda na ngai na ba mère mabe selon ngai. Mon frère malgré je souffrir. Camarade non communien. Ok. Yebi say makambo lobi na tambuke. Donc mambolo ba même ya solo mambolo ba. Oh, na lobi boye. Yo loba na biso makamba sima. Abima na yo na sima. Abima na yo na sima. Mon frère, regarde-moi. Il y a un homme de Dieu ici. Amen. Kosala aventure te. Nous sommes des responsables. Vie à moi na oyo ezokende kokufa. Soki mwana oyo abebisi vie na ye. Yo okoumela te na mokili yo. Je suis un homme de Dieu. Faites attention. Nazo tout pour la dernière fois. Yo bima na ye na sima te. Papa nga chika bima na ete. Nga chika bima na ete ata jour moko. Tu chika bima na ete. Mon frère Moninga za pasi. Kasi yende mudalo ba vérité. Kokatanga maloba te. Kanisa na bata malamu za na ye. Ça c'est la Bible, la parole de Dieu. Soki yo bima na ye sima te. Kolo na bondeli miracle onction. Mafuta na yo kitana musala oyo. Na kombo na Yesu. Soki yo bima na ye na sima te osimbi Bible oko ufa. À moins que la vérité c'est quoi? Soki oyebi eloko te. Likolo na mwana mobali oyo. Obima na ye na sima te. Bible yango. Soki osimbi yango et que osala yango okokufa sur place là. Bible est allée pour son. Mon frère, il y a la Bible devant toi. Si tu connais quelque chose, fungola motema ndeko nanga. Eza pona lobiko na yo. Talangai. Bible oyo lobi boye. Vous connaîtrez la vérité vous rendra libre. Amen. Nzamba linga rendre yo libre. Bitumba ya kufa za liboso na yo. Talanga na miso. Olingi mona mwasi yo. Olingi ye? Olingi papa. Ozana posa bo vivre na ye? Nana posa bo vivre na ye. Liwa eza pembeni na yo. Si tu ne dis pas la vérité aujourd'hui. Bon, Soko Lobate, Maman Myriam, Bakata émission, Totika. Papa, pardon, papa. Donc, vous y avez dans le bar vérité. Le bar vérité. Le bar. Ah. Moi, si dans la vérité, on a le bar, on me gagne au limbisangaï. Donc, papa, si ndenge nazolo baboué, ezaba nzela o neto la ndaka biso ba jeune. Donc, si ndenge nateka ka bongo na singa na nga tambola na ngo na bendela ba client. Jésus. Yango eza beaucoup. Obenda bonde. Donc obenda ba client ndenge kete osa copie ate ozana forme mke o mata ba client ba ke belé na maison ba ko somba ka ba biloko ba marchandise yaka ekota ka. Nani apesa ko singa? Singa o eza kaka PV mo boy azwanga kaka kete la sanga singa oyo
ndenge apesanga ngo alaisanga mpe ke ndenge eza bongo fo obimaka na baninga no bana mibali. Kolo Yesu nakobima na ye inaye mpe tobima. Bongo omakamuninga na oyoka limbisanga mama makamuni ongo na yoka limbisanga bebe nabi limbisanga ite limbisanga bebe limbisanga papa bolimbisanga kanzela ya kisi boti kanzela ya kisi. Maman Myriam, pendant que je suis en train de parler, l'Esprit de Dieu me dit ceci. Au moins, moi, na mobali oyo. Papa, yes. Oui, na yoki babetanaki gazon na moninga na ye. Regarde-moi. Babetanaki gazon na moninga na ye. Akendaki kokota ipa ya nganga. Bapesaki putulu ya makala. Makala putulu a soufflé yango na kombo ya camarade na ye pour abebisa camarade na ye. OK. Na likanisi ke vi na ye ndenge ezokende wana. Ba maladi na ye ya yibika ke ye mutabwaki yango. Oh là là. So kande tanga betaki yango. Ezongelaki ye moko. Donc ezongele mon retour à l'esprit. Retour yango moneloko evimbi bo. Oh là là. Mon frère oyo kisiko oyo baki babwaki lo na frère Pongo. Problème ezani famille na bango basimbaka kisi te. Yes. Eza ba famille moko sacré. Mais ye akinai kozwa kisi pona koluka kobwaki na moninga na ye. Putulu ya makala. Asufla ngo na kombo na ye. Mais lokola ye ayebaki likambo oyo te. Nde saleli retour. Ndo moneloko evimbi. Seigneur Jésus. Osala kini. Moni oyena une partie la vérité contre moninga na yo mais yo obombi le puta moko boye olingo sa moninga na yo pas. Regarde-moi dans les yeux. Lobela eli kambo. Mabi olunga ko sala. Limbisa senga bolimbisa. Ngapeli limbisa ngai. Ngapeli limbisa ngai ndiko. Après ici on va prier pour lui. Na zone di Makenzamba bravo Jésus. Akosala e faveur et grâce. Amen. La dernière question na totuna. Yo lingi mwana mwasi yo. Na lingi papa. Maman. Ba pesela déjà dot. Ba pesela so papa. Décision no sko ezali nini. Otika ye pona makambo yoki. Ou bien on continue na ye. Évite na pelezeli. On va continuer. Oui, on va continuer ça le bureau. On va tête reposée. Mais dis-moi, j'ai aimé parce que pardon et singami. On va prier aussi pour toi, ne vous en faites pas possible. Merci. Toké na bureau parce que il y a des cas où c'est raté et si là na plateau. Nous partons na papa Pierre qui était na bureau et on va vous donner la suite. Merci. Ngamoko na bino mwana poto na tia mama na ngai na misunga na homme de veillard lelo na kiti Kinshasa pona mona esika na tia mama na nga bandeko naza étonné omona ke misunga ezaka ka homme de veillard te bazana hôpital na munene na kati ndenge ka tozala na poto eleki ku na poto parce que awa soki mama na nga ninga bela ka motema ninga bela ka ba tension soki asali crise na butu ba médecin baza 24/24 na surveillance ya mama na ngai ndenge mama mesana balambele blom susu ba Thomson ya mungwa awa bazolandela alimentation
présentation à 100%. Babimisaka bango bakendaka bazo bazana home cinéma awa batalaka télévision 24/24 pour eza awa naza vraiment nesengo makasi ya olobake mutu nyonso alingi mama na vivre longtemps to papa en tout cas pona nga misunga esungi nga makasi ngai mama madokia nazali na esengo mingi banda papa Simon atindanga na homme de vieillard misunga santé na ngai ezalaki déranger chaque fois pona maladie oyo nga nazalaki na yango kopike ba crise pamba na pikaka lisusu ba crise te pamba te soki santé déranger en tout cas ba docteur baza présent pona kosala suivi soki nayoki kaka mal à l'aise ba palpite bala moko na fini bouton docteur bala moko na porte aye kosala na examen ayeba eloko nini eza kodéranger ngai toko déjeuner bien en tongo après midi to lie toza pe na ba distraction na biso tozali kotala tango nyonso na télévision basokipaka na biso bien ba docteur 24/24 bazali kosala suivi yango wana nazali kopesa merci pa ya papa Simon venga tindanga na homme de vieillard misunga kombo na ngai ezali Jansi j'ai fait que bannée passée bandeko bomonaki na pasaki ba émission na ba réseau pona koluka lisungi na ba difficulté komelaki ngai ya santé maladie ya sucre etungisaki ngai mingi vraiment nakokaki fi kovivre te nalasaki bapele kasi nazwaki lisungi te grâce ya Dieu naye kokutana na lisungi ya prophète Moïse makoma ya Ozana ye azwaki ngai ayaki kotika ngai na homme de vieillard bon na homme de vieillard wana lokola baza na clinique na bango na kati vraiment balandeli nga ba soin nazaki kosala ba crise na semaine 3 fois kasi depuis na komi na homme de vieillard awa 2 ans yango yo navandaka awa naliaka awa nyonso yango elekelaka nga awa nasalaka lisusu ba crise wana te ba médecin bazolandela biso ba soin na ndenge esengeli lokola négligence ezalaki makasi nazalaki na ba soin te nazwaki négligence na lisu ekufaki ngai tanke na ye awa na homme de vieillard batali autrement ya kosala eza te déjà lisu ebebaki me awa suivi ezalaka tout le temps nabela te basalaka biso ba contrôle ya ba glycémie na bandaki kosala ba HI bao bayebi ba problème ya sucre bayebi ba HI wana c'est que sucre ekomi na ba niveau ya likolo parfois nazoyeba te masuba mbala moko ebandi kobima to ya glycémie ekozalaki kozala nga likolo mingi nazongi lisusu na gentil ya kovivre na mokili mpona perdraki espoir misunga homme de vieillard ezali kaka mpona mikolo te bakota na homme de vieillard bajeune mpe bakotaka bato AVC basalaka babesoin nyonso na nzoto mpe bakotaka bato baza na handicap bakotaka misunga homme de vieillard c'est pour tout le monde. Et tu peux prendre 7 ans, moi la guerre. Parce que jamais, ce qui moi, c'est que mon père a zobota te, ndiye yango kota na keboka bwana. Eloko ni yo senga so awa to sala ni mpona to se yo to ni. Chez Bisso Télévision, la chaîne qui vous ressemble.